balangi masanga batu bakendaka kolangwa masanga bakokende na lola te tokundola busolo bien aimé masanga oyo tozali koyebisa bino soki otangi na Galate chapitre 5 19e verset masanga oyo ezali komonana kati na nzoto soki batu mosusu soki bazali kosombela bana na bango babombo omoni na mukanda ya ministère évangélique soki totangi na page 360 satana na tango amoni batu bayebi mayele ya kokima masanga bazui boyebi ya kobanga masanga bango bazali kotonga nzoto na bango bien aimé tokundola busolo tango satana amoni ke batu bakomi ba Kristo batu ba moni mabe na ye babandi kokima masanga bakomi batu ya komela mayi bien aimé asali mayele na ye mabe mosusu ya koloba bana na biso bango pe bakoka komela masanga na tango bakokoma bana ya mikolo tango bakokoma ba papa tango bakokoma ba mama bamela masanga tokundola busolo bien aimé tala motindo oyo satana asalelaki po batu bazala batu ya kolangwa bazala batu ya komela masanga tokundola busolo tala azaliko pesa batu babombo omoni babombo oyo bana baliaka oyo tosombelaka babombo bien aimé yebake tango ozosombela mwana na yo bombo yebake ozali koteya ye nzela ya komela masanga yebake tango ozali kosombela mwana na yo babiswi oyo ezali na kati sikre yebake bien aimé ozali koteya mwana na yo nzela ya komela masanga tokundola busolo batu mingi bazalaki koyeba motambo oyo ya satana te kasi bien aimé motambo oyo ya babombo motambo oyo ya babiswi motambo oyo ya bagricose motambo oyo ya bumwa biloko oyo ya sukali sukali oyo batu bazosomba bazolia pe bazopesa bana na bango tokundola busolo boyebake ezali motambo oyo satana apesi biso koloba soki tokolia babombo soki tokolia babiswi soki tokolia bagricose soki tokolia bomwa biloko oyo ya sukali sukali ye azo kreye kaka kolangwa pe komela masanga kati na mitema na biso tokundola busolo kasi biso nyonso tokima biloko oyo tosombela yango bana na biso te po ete toteya bango komela masanga te bien aimé batu bamelaka masanga pe bandoki pe baoyo babumaka bango nyonso bible euti koyebisa biso soki bango bakokende na lola te tokundola busolo